Nzambe a pambola. Amen. Voilà, ezali susu occasion malamu onzamba pesi biso kokutana boyene sikoyo pona koyeba kokabola mondamba makomi na mongonga mokio epesameli biso. Nazolemba te koyebisa bino tango nyonso boyebi biso tokokoloba toza mie parce kofilme kotiela bato misusu neti na internet ezokatakata misusu baza na bakredite nga na oyo toza quand même l'occasion kokutana boye. Amen. Na tango bantoma ezalaki pe kaka boye bapesi kosambela me bato bazokutana na bandako bazalaki même kolia sainte scène kaka na mochindo. Amen, amen. Bato mibale misato bakutani bibelo besika mibale misato basangani na kombo na sakati na ba. Amen. E nzambo oyo tozosalela tina poko na lelo atikali na nzambe. Amen. Pe azotatola bonzambe na ye na ba niveau nyonso. Amen, amen. Wina moya watu kendaki kusambelela ndeko moko tosambeli na libota na bango mobimba ye satana betaki flèche na mokongo tango tobondeli tolongoli flèche wana ye moko moto na suka mabondeli atemona lobi bokende nanu te na ningi na témoigner tango bozobondela pona nga tango yo pasteur lobi ko longoli flèche na mokongo na nga na yoki na ndenge loko elongwenga abi ye moko tala ndenge na tikali na chair de poule depuis wana tissu koyo parce que na jo ka dirigeant na ndenge s'installer na kati ya nzoto na. Donc Jésus-Christ est encore le même hier, aujourd'hui, et éternellement. Donc, Soko a guéri ça qui hier, Aza capable de guérir. Amen, amen. Soko hier, après ce qui bat le bico, tu n'as pas qu'on a le pas au pesana no lobiko. Soko hier, après ce qui bat le molimo mosanto, tu n'as pas qu'on a le azo pesana no molimo mosanto. Parce qu'il y a un monde ticket pour la coquine lola. Amen, amen. Bato bakanisa kiso batongi bandako ba église kitoko ya minene Yesu kwa kokuta bangu kuna basangana naye nzokande ya lobi ne savez-vous pas que vous êtes le temple du Seigneur. Et si ka malama kokuta na Yesu Kristo et si kaka moko ako adorer eza na kati ya kombo naye. Amen, amen. Et na biso batu a disposa mitema na biso za l'espace koko kita na kati na biso po même biso tina le d'adoration wana. Amen, amen. Et pourquoi on a le tenir to partager rapidement. Et là, comme quoi, sur les paraboles du semeur, par le biais les semeurs et les terrains. Matthieu 13, tout le temps, il a comme Jésus Christ. Kaka mokolo moko na Yesu abimaka kuutananda ko pe afandaki pembeni na ebale. Ebele na bato basila ki kosanga na peni na ye, amataki kati na bwato pe afandaki. Bato nyonso wana bazalaki pembeni na mai. Pe akolobela ka bango na masese na makambo ebele pe alobi moloni moko abimaka pona kolona lokola ezalaki kokende kolona eteni ndambo ya semence kendeki koloni kwelaki na nzela bandeke bayaki pe bale yango nyonso mosusu ekweyaki katikati na bisika ya mabanga wape pai mabele ezalaki mingi te ebotaka pe kasi mbala moko ekutaka mabele ya bojindo te petango moi ebimaka ya makasi ezikaki pe kaukaki po etezalaki na misisa te parti mosusu ekweyaki katikati na banzube emataka pe ezipaki yango mosusu ekweyaki kati na mabele ya malamu pe epesaka mbuma na yango mbuma moko batiaki na mabele epesaki 100 mosusu 60 mosusu 30 tikete kwa zali na matoi pona koyoka ayoka. Amen. Amen, amen. Amen. Wana Jésus abimi alobi atanga na yo soko batangi kaka boyi tokotune ka motuna moko baye koliba tunaki. Hein? La verset 10 baye koliba pusana ki pe balobi na ye pona nini yo olobelaka bango kaka na masese. Baye koliba dala ki pe mayele. Yesu satangela bango mbala na mbala bino batakondima muke ba. Soko tolobi toloba na mutoke biso to comprendre. Akoloba tozo mono za bizarre. Yo kala dina bango. Yesu anil bango. Pwete bino epesamela ki bino boyeba mabombami ya bokonzi na balola. Amen, amen. Pe yango epesamela ki bango te. Nano mabombami nyonso oyo ya Biblia oyo. Amen, amen. Na kokoloba na ngongo nyonso isi efongola mbiko mipolele. Amen. Amen. Ezali sune loko moko te tikali na Bible oyo bombami. Bombele ka keloko moko etikali. Oyo yebani te ezali mokolo ya bozongi ya Yesu Kristo. Amen. Palo baki mokolo ya bozongi ya mwana na moto.
ata mwana ye moko ayebi yango te ntango azalaki na mabele yesu ayebaki mokolo akozonga te amen amen baange mpe na lola bayebi te kaka tata ye moko nde moto ayebi amen wana se leloko oyo ti lelo bana na nzambe bayebi te yango me mabombami nyonso oyo nzambe atiaki mpo na bana na ye po ye moko alobi oyo nyonso ebatamisami ezali mpo na ye nzambe me oyo nyonso afongoli polele ezali mpo na bato na bana na bango amen alobi na bino epesamaki boyeba mabombami mpo yesu ayaki nde kofongola mabombami nyonso ya bible ekoma polele alobi na bango bino lokola boza baoyo yanga epesamaki na bino boyeba yango alobi bakopesa na oyo aza na yango mpe akotondisama na bofuluki kasi oyo akozala nango te bakobotole ate oyo aza na yango yango ntina nazolobela bango na masese po ete nakomonaka bakoka komona te bizarre moto nakomonaka amona te nakoyokaka bayoka te mpe basosola eloko te amen amen donc eza na elobeli moko nzambe azosalela ntina pokwa na lelo bao baza ya nzambe te soko bayoki balobi wana buzoba wana bayoki me bayoki te balobi ya wana buzoba wana etali biso te amen amen nde eloko eke esalaki no ebele bakosutuka plus tard mpona kokomprendre meme langage oyo nde noa azalaki nango ntango noa azoloba na bato bakokota na masuwa bato bazomona lokwa neti noa azoblake alobi tata wana amelaka masanga wana tozokomprendre ete motu na ye ebeba mpo elobeli azalaki koloba ezalaki mpona kaka bo bazalaki ya nzambe nde bakomprendre elelo mpe langage oyo tozoutilize eza kaka mpona bao baza destine na yango nde bakoko comprendre donc makambo eza makambo ya ndako eza lokola nayebisaka bino réunion de famille entre tata na bana na ye donc mwana nyonso ya libanda eza na makambo mosu akoko comprendre yango te ata akoti na réunion wana amen amen alobi mpe mpo na bango ekokisama oyo mosakoli Ezayi alobaki bokoyoka na matoi na bino kasi bokososola eloko te bokotala na miso na bino mpe bokomona eloko te po ete motema ya libota oyo ekomi motema moko ezangi kosimbama nde rasi ya bato oyo toza na bango lelo baza insensible bamoni maladi ye bakomi kokoma baverset biblique mais baza toujours insensible botuna bango ese si bakonfesse bapéché na bango eske si baboyi mabe nyonso ememi maladi na mokili nano te baza wana bazozela kaka bafongolela bango bafongolela bango bahotele bazonga na bisengo na bango bazalaki nango eloko bango baza na susi na motema eza te keno mokili ekomi na suka te bango susi ezali bakende kokontinue liloba na nzambe esi elobaki oyo aza moyenge bene amikomisa moyenge bene koleka kasi oyo aza moto ya masumu moto ya mbindo amikomisa salite koleka amen amen moto akoko luka ete liloba na nzambe oyo ekoka komema ye na bobongi be kaka azali mwana na nzambe pasi aza na posa alongwa na lolenge ya bomoto oyo akotaki nango na mokili oyo azonga na lolenge ya bonzambe ndenge nzambe akelelaki amen alobi po ete motema ya libota oyo ekomi insensible ezosimbama lisusu te bato bazanga émotion okuti mutu akwei na moto abukani lokolo azokanga ne nanu foto aprefere akanga nanu foto na esika simba ye okuti mutu mwana dindi na libulu azofilme nanu mwana ngo ndenge atioli ntina ndenge akei me azobimisa mwana te bato mitema ezangi kosimbama bakangi matoi na bango bakomisa yango mangongi mpe bakangi na miso nakobanga ete bamona na miso na bango mpe bayoka na matoi na bango ete basosola na mitema na bango mpe babongola mitema okuti mutu olobi na etala ndeko vi ozotambola nango jesu alingi yo tikatika atala soko na bina ndimela makambo wana nakobongola motema epi kuna babando benganga frere bongo siko diamba oyo na kotikela nani ebongo bwaka oyo na kotikela nani donc omoni akangi motema mbala moko aboyi na ye kobongola motema nzoka nde loba na nzambe elobaki lelo soko oki mongongo na nzambe kokanga motema te atali basi abiso na tiki bashere nani moto akozwa bango alors à cause de ça akangi motema aboyi kobongola motema ozokopanda bible elobi baboyi kasi esengo mpo na miso na bino po ete ezomona mpe matoi na bino po ete ezoyoka nalobi na bino na bosolo basakoli ebele mpe bayenge bene ebele bazalaki na posa ya komona makambo oyo soko deja na ta na yesu alobi na bapierre na bajacques ke makambo bango bamonaki kuna basakoli ebele bazalaki na posa ya komona ebongo biso tozomona lelo bato ebele
Daniel alelaki atunaki nzambe mesuka ya makambo oyo ekozala ndenge nini. Daniel azalaki na posa vivre na temps de la fin. Amona enlèvement ndenge kezala. Amen. Ozo comprendre. Amona ndenge nini bato bazwaka molimo mosantu. Basalaka ndenge nini bato bazana molimo mosantu bavivaka ndenge nini. Azalaki na susi nango. Azalaki na susi amona ba prophétie ezopesa manakate na église. Azalaki na susi amona ba miracle ndenge ezosopere chaque jour. Azalaki na susi. Azalaki na susi amona ndenge nini église ekozala na nkembo na yango. Menza balobi na Daniel kende na kimia makambo etali yote. Nde salobi basako lebele na bayenge benebele bazalaki na posa komona au bino bozomona. Pe bamonaki yango te. Bazalaki na posa koyoka memo bino bozoyoka. Pe bayokaki yango te. Bino sikoyo boyoka lisese oyo ya moloni elingi koloba nini. Amen amen. Lisese ya moloni signification nango yango. Yoka. Tango moto ayoki liloba na Nzambe. Tango moto ayoki liloba ya bokonzi. Na sepende balobi ya liloba ya bokonzi. Amen amen. Yango koke eza eloko moko izo concerner kaka groupe moko ya bato. Parce que makamba ba congolais tali ba angolais te, makamba ba angolais tali ba burundais te, makamba ba américain tali ba français te, moto na mboka na likambo na ye. Oyo pe balobi ya bokonzi na biso. Amen. Abiso ko moto ayoki liloba ya bokonzi. Pe asosoli yango te. Satana to oyo ya mayele ya mabe azoya pe alongolie nyonso oyo elonamaki kati na motema na ye. Pe moto wana nde oyo momboto ekoyile katikati na nzela. Moto wana bimaki na saki na ye ya semence. Tango azokende, tango mosusu ekangamaki na nzube etoboki, ndambo ekoyi na nzela ayebi te. Tango akeya komi na bisika mabanga na bangomba, alekani wana ayebi te. Aleki na bisika banzube atikali keba na banzube yani atiango te me semence ne koyi na banzube wana. Nde tango akomi na bilanga, oh seki ngo tobokaki. Tikali kana monda babibo etikali na sala ni. Nalo nango kamemele ya yaki kosala aloni. Mais ce que balobi oyo ekoyaki na nzela eza lokola tango moto ayoki liloba ya bokonzi. Ayoki maloba ya motu te. Ayoki masolo pasteur azobeta te. Ayoki lite ya liloba ndenge tozote yango na pokwa na lelo. Pe asosoli ne yango te. Oya mayela mabe Satana akoyambala moko abotoli ye semence wana. Ekoti kutu motema na eta botoli yango. Moto wana nde oya yambi momboto katikati na nzela. Oya yambi momboto katikati na bisika ya mabanga. Nde oyo azoka liloba na Nzambe pe ayambi yango mbala moko na esengo. Amen, amen. Okoko kuta baluki meme na mabela, baluki na mabele, olobi sero na biso nazala kana onction makase. Yoka nini sokomele. Kasi azana misisate kati na yemoko. Azondi mela kaka pona mwa tango moke. Pe tango kaka bitumba ezoya na tina ya liloba oyo. Tango konyoko na mato bitumba ezoya na tina ya liloba oyo abokonjo oyo. Mbala moko azokwe isama. Ozoko pa. Nzamba za malama, nzamba za malama. Dieu te bénisse, Dieu te bénisse. Toko kendela, amen. Nzamba sopambola na Jésus Christ le même, amen. L'éternel est mon père, je ne manque rien de rien. Amen. Wana ba amen ebele na église. Tango abimi, l'éternel qui est son berger là, tout cela vous demanderez à prier à mon nom que vous l'avez réussi. Azo récité ba verset nyosua. Tango akomi na mpiaka. Atala le bi mais nzamba ngoyo tozo salele na buzo ba te na maye. Nazomona nanga peloko kusambela ngo ezopesa ngata. Nga en tout cas oleki mes frères au église frère biloko na bino wana akomi ko benga biloko na bino abi biloko na bino wana bona boya kaka na boya kaka donc bala moka ko isamila pona ni yoka azozwa occasion de chite pona nini azana misisa te misisa ndelo que permettre kanzete etelema ata mopepe fuli okokuta nzete betape bukani me musise salini
etikali ozomona donc nzete epikamisi ya solo ata mopepe beto komona ngumba mitime nzete wana ezozongaka tutu ekokobuka na bitape ebele me ye musisa parce musisa nde vi nyonso ekebandela kuna zero ye atikali vivant ozokopana oyo ayambi momboto katikati na banzube nde oyo azoyoka liloba na nzambe kasi kati na nani basusi ya siècle présent hein? Pe séduction ya richesse ozokopana ezo etufe parole wana pe ezozangisango nguya nasepeli na ndenge Mark alobeli likambo yoka kaka pona place ya mutu wana yoka Mark ya lobini celui qui a reçu la semence parmi les épines, c'est celui qui entend la parole. Mais en qui les soucis du siècle présent et la séduction des richesses étouffent cette parole et la rendent infructueuse. Wana Matthieu. Donc, place dans une grande attention au la séduction des richesses. Yoka Mark Ndengalobi. Alobi. D'autres reçoivent la semence parmi les épines. Ce sont ceux qui entendent la parole. Mais en qui les soucis du siècle, virgule, la séduction des richesses, virgule, l'invasion des autres convoitises. Ok, comment ici? Invasion, ça veut dire quoi? Biloule le nion son moussou se joue au côté là et ça kata comme monton à bouche. Mais biloule le nion son moussou, ça veut dire azana posa zalana motuka. Azana posa zalana lupangu azana posa o nyoso mutazana wezo muna kai komika posa nae ngana sembela kapwani nazana lupangu te ngana sembela pwani nazana ninte ngana sembela pwani do biloko wana nyoso ye mbala moko likolo na mutu ozokopana ndo kuti mutu akoti bulu yeke balobi mutu wana azana etani balobi eza moto oya yambi na ye liloba me na kati na ye ba susi wana ezozangisa liloba wana mbuma aza pe nzete moko ezobota ebimisi beta me lokola eza na katikati ya banzube ezosani ezo etufe yango nde ezotikala mokuse moyekola eza te okoremarke meme esika soko ozolekisa kombo chaque jour okomona nzete moko ebotaka wana meyaka molai te depo etikala kaka mokuse ekutama makasa nango ekatana meyaka molai te sikoyo na kati ya banzube pe baplante moshe ezalaka nde wana okokuta nzeta monene me loko aza na kati ya banzube wana ezozokisa makasa nango azopakoya molai te azotikala ka mokuse ezo etufe ye yoka Jérémie alobini Jérémie chapitre 4 mpona bato ya motindo wana yoka eloko Jérémie alobi Jérémie 4 verset 3 alobi car ainsi parle l'Éternel aux hommes de Juda et de Jérusalem. Défrichez-vous un champ nouveau et ne semez pas parmi les épines. Boye elobi Yahweh na bato na Juda pe na bato na Jérusalem. Pourquoi na lelo azoloba na biso bato ya Zamba Telecom? Pe azoloba na bato mokili mobimba bokata elanga moko ya sika. Bolo na te katikati na banzube. Bien-aimé, moto oya koyamba liloba na nzambe na kati ya basusi liloba wana ekebotaka jamais loko liloba nzete kebima me mbuma oyo tozozela na liloba wana ekoya te ndoko okuta motu chaque jour ayaka église mais ye ti ayaka église akala kaka fo ya alfonsi asombi so moto katika biso toyaka kotika bato na mokili awa ser wana tala basapate ya lati wana donc ye kaka bongo soki akeye azongi lobi atakadi na frère opasaki chauffeur kalobi azwi mosala bongo nga pena nazwa mosala mokoni anga vraiment donc moyen ya botambuma ezate parce que balobini biloko wana ezo lokola neti guerre ye likolo na ye invasion ya ba séduction donc biloko ebele yimbala moko likolo na makanisi ebele donc maloba wana nesika ndimelaka ngo na motema abandi kotala maloba wana bien bosenga bakopesa bino mesenga bakopesa nga na defi nazosenga bazopesa nga te abandi korefléchir donc eza bato batonda bongo na moto makanisi etonda bango mpona korefléchir na liloba na nzambe ozomona me nzoka nzambe alobaki balona na kati ya banzube te ozokopana soki oloni na kati ya banzube sukasuka ekesala nini bilanga wana ekebota te ekekola pe te mbuma mpe oyo ozoluka wana okozwa yango te
Ozo comprendre. Yoka net totangi na Mark na verset 20. Alobi ba misusu bazoyamba momboto kati na mabele ya malamu. Ba o wana nde bazoyoka liloba bayambi yango. Amen amen. Pe ezomema mbuma. Hein? Moko 30 mosusu 60 pe mosusu 100. Amen. Soko tozongeli kotanga même verset wana na Matthieu alobi yoka loka alobi. Tozalaki na Matthieu 13. Alobi celui qui a reçu la semence dans la bonne terre, ezali oyo azoyoka liloba na Nzambe pe asosoli yango. On comprend? Donc moto yambi liloba na bonne terre ayoki nan. Sima asosoli. Amemi pe mbuma. Amen amen. Pe mbuma moko ebimi 600, mosusu ebimi 60, mosusu 30. Amen amen. Donc moto wana nde oyo azososola liloba na Nzambe. Moto wana yazosala nyonso po ete liloba na Nzambe ezosika na motema na ye. Chaque fois soka ke ipo balona na kati na ye azolongola nanu banjube. Hein? Donc ça veut dire azana te ya ko se repentir, azana te ya ko longola makambo nyonso ekoko etufe ye ayamba liloba wana po ete zanga kobota na kati na ye. Ozo comprendre? Nde moto ça veut dire que ndenge tomona kana bilanga avant chaque fois ya kolona basakani ba kolongola ba matiti ya mabe, balongoli mabanga na basachet. Moto wana nde mabele ya malamu. Ye chaque fois avant lona azolongola banjube. Dans la motema na ye avant que l'église déjà mis disposé na ndaku kolokelongi na Nzambe. Nzambe ti nazo kende bo o to benga kana français expectative. Azo na posa que Nzamba sala quelque chose pour naï. Azo été potala est-ce que frère Alphonse abongi, est-ce que c'est Jeannette azumbongo te bon ye penza na expert que pa na po ya kabakami. Te ya zo na elike ke andi melana no malobo Nzamba lo biwana pe ya expérimenter yango. Amen. Ozo. Amen. Donc yazo ya te potalaka. Hey, l'église en babeta ka to lo Nzamba bikisaka. Et bon, on a ce qu'on a bika mokolo, nous avons un bika na été. Amen. Azo pour la guérison na été, azo ata la seconde Nzamba bikisa ka tote. Alors, to site bisabino Romain na kanisa elobini. Elobi soko ba mususu ba ndimelité, kozanga kondima na bango ketele misanzambe te. Amen. To ba Nzambe chaque fois ba ya bazolongola nanu ba nzube. Atiki ba susi na atani akite. Alobi sene na liete mais na yebi ke puna nazo kende na kozanga eloka kolia te. Pona ndimi ke yonde mopesi biloka kolia na ndimi ko kende ko kaloba no na nzala. Alobi sene ndenge na tabe kokana kende musala kope mais na boyi kope wana na kenda no pona yebi ke yonde moto okopesa ngai. Amen. E akenda no ki liloba susi wana nyoso koluka kozala na biloka bozo mokilo ezana kati na yete. Yoka Joël alobini. Joël chapitre 2 verset 12. Alobi, maintenant encore, dit l'Éternel, revenez à moi de tout votre cœur, avec des jeûnes, avec des pleurs et des lamentations. Amen, amen. Donc, moto yambima, liloba nzambe na mabela malam, aza moto yo, ndenge tolobaka, il a un cœur repentant. Aza moto, tango nyoso yambola kamasumu na ye. Bible lobi, 7 fois mon juste tombe, 7 fois il se relève. Aza moto alembaka te kozonga na présence na Nzambe kolakisa Nzambe ke nga naza moto mabe limbisa ngai. Nzambe talanga naza na posa nelo kotele kokisama na kati nanga. Nzambe ngai nga alembaka te nga na ye pa na Nzambe ezalaka ya kosenga te. Ezalaka nde Nzambe bongisa ngai. Amen. Ezate ngai yanga ka Nzambe nga na niete. Nzambe nga na kolata nini? Nzambe bana nanga pa kolia te. Te. Yenga na ye azotala nanu ete bomoto na ye moko esala nini? Ebonga. Amen. Aza na succès ba siècle présenté. Ata lati pantalon oyo ya modèle c'est le cas et je tungisa été jona la takabila batango akala mona mero na tala ta ba robe lokola ba mama kanza ku ya ndimi na yende ngwana mais andimi na nililo ba Nzambe je sika na kati na ye parce que eloko monsieur etikali lisu ezate à part bozongi na Yesu Christ yoka nde Joël alobini alobi maintenant encore dit l'Éternel revenez à moi de tout votre cœur tozonge pa na Nzambe na motema ndambo te hein ozongi kana motema ndambo motema musheke na makanisa ba succès bloka mokili habitez de tout votre cœur avec des jeûnes avec des pleurs soko ba le bi jeûne et prière oh yeso sia jeûne pour na biso ba église mususu ba boya même ko jeûne na pasteur na bandimi ba yebi ata jour batanga mo o jeûne te oh yeso sia jeûne pour na biso botika biso to jeûne ka yeso sia jeûne biso tozaki na église modèle wana
oh pasteur atikala no kotanga tamo jeune likolo ya cherté liloba wana même jeune na tikala koyoka te pasteur azoba keno nonga moko na taiko jeune ezala kate keno nzamba sengi biso jeune kuta ko singa ndenge ni kuna nzamba lo bakate yoka verset 13 déchirez votre cœur et non vos vêtements kala batu bazo pasola bilamba apasoli bilamba pala sakasa na susipo na nzambe ndelo ko batebeli bazo sala lelo ako pasola mon basusi na ye moni nga kutu vraiment nga penza seka nzamba pesinga kaka ako mona nde na sala lai oh ko pasola bilamba na yo te pasola nde motema amen ozo ko pasola motema ponani déchirez votre cœur et non vos vêtements ça veut dire répentez-vous hein yambola masumu na yo et revenez à l'Éternel votre Dieu car il est compatissant et miséricordieux azali oyo ya motema mawa pesa ngana kana pasi pe na mawa na kolemba koloba yango te biso totikali koyeba nzambe ya kanda to bazote ya bato na mokili amen o lokolo zo ndimela to kokende lifelo lokola boyi bongo akokufa suka ndenge za mabite to côté ya bato nzambe ya kanda te un Dieu méchant un Dieu qui ne guérit pas les malades un Dieu qui ne pardonne pas les péchés wana za nzambe na biso te notre Dieu la Bible dit il est compatissant il est miséricordieux si bisika to utakana na Bible to sengela ki bangoni to sengi nzambe okela bango mawa ata bazana péché moko ebatama yo kanisi moto azangi péché azali bango moko balabini amen voilà parce que bandima ki miséricorde dans nzambe bamoni yango pe tango to sirisi ko prier mbala moko mutata to nini aza guéri amen parce que miséricorde dans nzambe zo sala nanu tina poko na lelo Bible bini ni chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Luka nzambe tangu na lokoko mona etina poko na lelo nzambe na biso zo mimu ni sanana. Nanu akangeli mutu moko te porte. Bible bi seulement de to sala keba to ya na retardé. Yango moni Bible bi soko ki mungoko na nzambe lelo. Yo ko kanga motema te. De biso tozaba o tozo senga nde na bana na nzambe ba fongola mitema. Mitema na bango balongola ngo banzube. Ba suicide siècle présent balongola. Ba disposer mitema na bango, ba disposer mitema na bonde Bible baka. Il s'est disposé à chercher l'Éternel. Donc mutu ami longoli na makanisi nyoso atikali kana likanisi moko na lukana mona na nzambo ya sala pe ponanga. Yoka. Alobi et qu'il se répand des mots qu'il envoie. Hein? Car l'Éternel est compatissant et miséricordieux. Lent à la colère et riche en bonté. Aoume la kapazwa kanda atondi sama na bolamu. Pe il se répand des mots qu'il envoie. Pe yeso katindi eloko moka mabe likolo na bana na batu. Ayoka kamawa. Ayoka kamawa. Se répand wana balobi te ke nzamba sumuki te. Donc ayoka kamawa tali eloko na sina tinda ke frapper bango. Alabi na lobola quand même. Ndo mona cheki condition depuis un chronique na bakini. Soko liboto ezobele langa, et mi kitisi e bondeli pe le kelo ngina na kosalani. Na kolongola armée wana na tinda contre bango. Na koyanula bango. Yeso ko muto attaché tinda ki punition. Soko yo lobi Seigneur yo kelanga mawa. Ça veut dire que alimbisaka. Amen. Il se répand de tous ces mots, des mots qu'il envoie. Ça ne veut pas dire que Nzambalo bakela sala ke erreur. Ça veut dire que alimbi sakamabe donc mabe na biso batu. Punition o ebonga ki pona biso. Yango moni Bible bini pona biso Nzamba zo yesa mukuse mikolo. Punition akobwaka makambo kolekana corona, mais pona biso tenke za la mukuse. Soko tuni na bamboka mindele na yoka kina France le 11 awa makamune chez zonga kotambola ndenge za la kiliboso. Ça veut dire que pona basanto pe bazana France Nzamba yo isi makamba corona mukuse. Donc pona biso pe awa eza mukuse pour près 200 personnes kaka na soko 80 millions de gens kaka 200 mutu bazobera. Donc monique no eza insignifiant. Pona biso ayoki mawa. Parce que biso tozana na mabela nous sommes les seuls de la terre. On se comprend. Yoka. Nazo lié que tu ombala moko. Yoka. Alabini déchirez vos cœurs et non vos vêtements. Soko to déchirer mitema na biso, pe to zonga alabi et revenez à l'Éternel votre Dieu. Nakembala moko na verset 28 ya Joël alabini. Après cela, amen amen, je répandrai mon esprit sur toutes tes chairs. Soko to zongi to pasoli mitema na biso. To mikitisi liboso na nzambe. To longoli banzube kati na bilanga na biso. Bible mini. Après cela,
donc na sima na bino kosala bongo ye nzamba kosani abina kosopa molimo na nga likolo na mosene nyonso. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos vieillards auront des songes et vos jeunes gens des visions. Même sur les serviteurs et sur les servantes, dans ces jours-là, je répandrai mon esprit. Jour angonde wapi nelelo tozali libela. Pierre alobaki nini? Alobi en aussi grand nombre que l'Éternel votre Dieu les appellera. Donc ba ebele sima kuna ponza ba ko ben elelo ezaturu nzamba benginga na yo. Biso pe tozana droit ete liloba oya après cela. Donc soko to yamboli masumo na biso. Soko to zonge pa na nzambe. Soko to sengi mawana ye, to sengi alongola mabe kanda na edi kolona biso. Sima na ngolo kamalamu yako kosala biso. Ezanini apesa biso molimo na ye. C'est clairement oyo Pierre alobaki na acte des apôtres chapitre dans le bini. Alobi repentez-vous et que chacun de vous se fasse baptiser au nom du Seigneur Jésus-Christ. Et vous recevrez. Nzambe a posé quelques conditions moko ezali ya kopasola motema ilambate. Amen. Miracle. Soko nyomo na miracle ya solo esengi molimo mosanto nda produire na kola. Na tangi mosakoli banam na littéra ou l'adoption na mobimba nango na troisième partie. Alobi nazo luka o aza expérimenter makasi na ba domaine nyonso. Abandi ko expliquer na hôpital soko motake ba yiba opérer akoluka. Soka moni jeune garçon moko tiko bimasiko na classe akobanda kotala na nomoyi atala tikitoko atala biki na bongisi biloko na ngani so bambeli tout ça là mutona ba yiba opérer tango kotala garçon azana no mwana moke akobaye azana expérience te akosenga docteur o ase asala ba opération belé a opérer oso comprendre et mosako bana malobi biso pe tozana oya biso azana expérience makasi na ba domaine nyonso molimo mo santo yende mo nganga monene yende mo lakisi monene yende mo pesi biano monene yende mo bikisi monene yende mo pamboli monene soki ezana mutu azana expérience makasi pona biso eza molimo mo santo yango yesu alobaki eza avantage pona biso ke ya zonga Yesu ayaki na nzoto pona biso azaki na tina te tina na ye na nzoto esesilaki parce que akufaki ne kulusu ekoki so katika laki na nzoto loka potabaki na nzoto na bato akokaki kokokisa 120 te na nzoto parce alingaki a violer moko lwa na ya sasalaki nzamba za mutu liboso to sakali loba na ye moko alobaki ke lo moto kolekisa su 120 te même Jésus ndengaki na nzoto mutu akokaki kolekisa 120 te. On se comprend. Voilà pourquoi ezalaki avantage parce que a commencé même 120 ans a commis même koko ata bakangaki ba photo pour na biso engaki servi nelo comme côté malingaki que no biso pe to expérimenter le la Jean-Pierre, Jacques et Thomas. On se comprend. Yanga le bi ezan avantage pour na bino nyoso ke ngana kende pour ce qu'on a kende na kotinde la bino consolateur mususu. Ezate que consolateur mususu ça veut dire que na koya lisusu ngamo ko consoler bino mais cette fois là na kwa na forme mususu et na poko na lelo tozande na pose ya consolateur wana yango biso to se disposer ko longola banzube oyo po biloko tozolula na mokilo yo ekoleka. Bible dit les cieux et la terre passeront. On se comprend. Lola na mabele ekoleka mapata o tozomona basanza moi kutu ke kufa na ngoke pelaga sur ko na moite de biloko no so mokilo ekeleka mapango bilamba tout ça là ekoleka pour preuve mutakenda ka kutu tena bilamba asomba kina mokila nana siba kunena lupango nena kati ya serke nana siba kunena mutu kanena kati ya serke to mutakenda kama boko na makolo nenga yake mais biloko wana iko ko empêcher te pour se disposer na chemin de retour pour nos onge pas et pas utaki. Amen. Biso to utaki na lola to zozonga na lola to utaki na tata to zozonga na botata. Donc pona kozonga chemin eza moko esengi to mitika na maboko ya o azana expérience. Amen. O azana expérience ya kozonga sa ba péché pas na nzambe ne molimo mosanga. Abanda yango depuis na jardin d'Eden ko simba mitema ya basumuki ko lelisa bango pasi na motema kozongi sa bango. Ko banda abela komponaki keno likambo esengi lisumu esenga ki makile sopana asopi makila afongole nzela sali nini azongi. Donc molimo mosantu déjà ayekolisa ki déjà abel ndenge ni na kosenga bolimbisi. To azana expérience ya plus de 6000 ans. Soko pendant 6000 ans azongi sakabatuka ke pa na Yesu Kristo soko pendant 6000 ans azongi sakabatuka ke pa na Nzambe to sala epe confiance lelo akuzanga te kozongi sabiso konesika to motaki yango ndeli te na pokwa na lelo to kata bilanga ya sika to longola banzube
ko souhaiter kutu te ko zala mabanga amen amen ko souhaiter pe to zala na nzela po soko zala nzela bakolia bambuma wana esili bandeke baye bali donc soko zala bisika mabanga misiseke botate soko boti misisa na kati ya banzube mbube ke bimate du ndimake olongola banzube nyonso wana otikala mabele moko propre pona koyamba semence et chaque jour il faut que ça la lokola ndenge to moni na bible bato na ndenge bazalaki ko se disposer ko lokelo ngina nkolo na temps to za lokola na temps ya Daniel ba pekisi bato ko sambela mais Daniel yake ko sambela ba pekisi ba balobi na bato ba fuka mela nzamba lokuta mais Shadraka Abednego ba boyi ko fuka mela nzambe wana to za na temps oyo okosala kaka na bisaka yo Pierre na ba apote batunaki ba sacrificateur na ba chef na bango balobi bino moko bo juger na likambo oyo esengi biso toto sa nzambe toto sa bino bato doto za na temps oyo quel que soit o l'état zo senga pona biso esengi ezelo côté parce que ata lelo bakangi biso ba exposer biso na balabala toko kufa na esengo lokole Etienne Etienne tango zo kufa lobi na moni na lola ndenge fonga mi Yesu afani na loboka mobali ya tata lobi oh donc amona ki même ndenge Yesu azolobela tata ke Etienne wana azokota lola kaka lelo parce que wa uti ko sala wana eza témoignage ke andiminga na motema ne bobi ayoki abangi liwa te ponanga tozotinda bato bakende komibomisa te mais ça veut dire que quel que soit tokoto sa loi oyo mokilezo imposé bisote tokoto sa nde liloba na nkolo parce que avec ce qui se fait c'est quoi bazo mema bato muke bandima ti bakende ko soit marque de la bête et bisope esengi chaque jour to mema kabana na nzambe bandima bazwa marque ya Jésus Christ oyo ezali monimo mosanto soko Satan azo evre pona motenyo soza marque de la bête bisope na ngambo na biso tolela kaka te 666 ezoya bisope to bundete boya bisope bazwa marque ya Jésus Christ conformément na Ézéchiel 9 amen amen nzambe apambola bino nzambe apambola bino amen voilà ezali susu kajo malamu